nzungu ya famille ezo ningisa famille po bofungwa mate nazo panza yango bouteille nyosa famille nazo panza yango. Alléluia. Oyo nyoso ba lié familial ba réclame so ba sacrifice ba niongo nazo ko déclarer Yesu Kristo esi afuta nyongo na ekulusu. Shalom, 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 libota na Nzambe, partout dans le monde, bozo kolanda biso, Nzambe apambola bino, na ndenge bozo zalaka ebele, na kolanda émission na bino la parole de vie. Nzambe apambola mon patriarche, évêque Emmanuel Josaphat Tedika, papa nanga ya kondima. Nzambe apambola yo, Nzambe apambola kuna na régie toza na papa Tony, Nzamba pambola yo, et Nzambe apambola mon coach Dan Daniel Adonai Tedika, Nzamba pambola communauté mobimba, et Nzamba pambola église Mepok cité le chemin vers Jésus bana nyoso oyo baza na kati ya lingomba. Et émission na biso la parole de vie eza na enseignement oyo tozo kolanda to banda kiango wuta olelo eza 3e jour wuta 1er jour to zolobela sur qui t'a vendu, qui t'a acheté, et to lobela ki le 1er jour to expliquer qui t'a vendu, qui t'a acheté, et to lobela ki biloko misatu ndenge nini muto akoki kotekama, to lobaki ya liboso ke muto ko miteka ye moko. Yemoko to fongola kiango 2e jour ndenge ni mutako komite ka yemoko na nzela ba avortement ainsi de suite. Et lelo na ngolo Nzambe to lingi to lobela 2e point oyoyo ndenge ni mutako kimiteka ndenge ni mutako komiteka ya liboso do baki mutako komiteka yemoko na nzela ba avortement na nzela ya ba acte azoko poser na nzela ba impact oya salaka na nzela maloba oya lobaka. Mais lelo tozoko yekola mususu kita vandi kita acheté. Nzamba pambola bino na lingi bino mingi. 2e point, ezali un homme peut vendre ses enfants pour le succès d'argent. Mutako ko teka bana na ye na nzela ya succès ya mbongo. Oyebi ba mbongo ebele oyo tozoko mona na lobite ke Nzamba pambola katete Nzamba pambolaka. Mais la plupart ya batu tina ya vie après bazoke ndiko kota bikota kota. On a kokota bikota kota wana azobosa na ke azokoteka toute une génération azoteka bana omona mutu ake akotinda kwa nganga na kota nda kwa nganga ba pesiye oyo babengi ba règle ba pesiye ba loi que non esengeli tozana besoin mwana omona mwana tekami mwana tekama tozoko tanga liloba Nzambe na Genèse chapitre 31 verset 15 nazo pesa bino na pesa kabino toujours ba verset oyo po tozala libanda ya maloba Nzambe te. Genèse chapitre 31 verset 15 Bible lobi ne sommes-nous pas regardés par lui comme les étrangères puisqu'il nous a vendus et qu'il a mangé notre argent. Il nous a vendus et il a mangé notre argent. Alléluia. Nzambe apambola biso. Rachel et Léa les répondirent et lui dirent, avons-nous encore une part et un héritage dans la maison de notre père? Rachel, tatana bango, azalaki moto na soloka. Tatana bango azalaki na nzungu ya famille omona keno moko ya mwana atikali kozwa babenga ngo terafin akenango Nzambe kinzambi nzoka nde bosoloka ya ezana ba famille ezo vivre na kati ya bosoloka tata kotanda kwa nganga.
mama kotanda kwa nganga azwa zemi na ndenga kibonganga abanda kobota te mais ake azwi zemi. Bien aimé dans le Seigneur, un père ou un ancêtre peut vendre ses enfants ateka bango na nzela ba sacrifice yaya. Les sacrifices à Satan a sacrifié toute une génération, a sacrifié bakoko ya bakoko. Quelque part nzamba zolobake la malédiction est qu'on atteindre jusqu'à la 4e génération. Il y a génération na bino bozana génération nini. Oyebite peut-être souffrance wa nozanango. Moko ya membre ya famille ateka bana ateka na nzela sacrifice. Les sacrifices à Satan parce que la loi des données et du recevoir ne fonctionne pas seulement dans le royaume de Dieu, mais aussi dans le royaume de Satan. Domaine y a donné peut recevoir. Monde à ténèbres fonctionne quand nanzela donné peut nanzela recevoir. Yaya famille no ba pesa yango na sacrifice. Ba sacrifier mabota, ba sacrifier mbongo na bino ya famille, ba sacrifier mabala, ba sacrifier ba santé, ba sacrifier bien aimé dans le Seigneur ba classe na bino, ba sacrifier bien aimé dans le Seigneur mabota. Moye batu ba bota malonge zate, moye batu ba zo mabala malonge zate. Okoko kende no libala. Mais au comme on libala désordre salami entre yona mobali. Yana bati mususu bakendanda kwa mabala yaya. Après 5 ans, après 10 ans, divorce salami. À cause ya nini, ya réclamation familiale. Yaya, et ça na nini réclama kabino. Pierre et longo na Yesu. Réclamation familiale les ont réclamé. Yesu ayebisi Pierre. Pierre, Satan te réclame. C'est-à-dire quelque part que lien ya famille na bino zo réclamé bino. Pierre balingite comme apôtre, balingite mission oyo tata pesio ekokisama. Na nzela ya yo Pierre, yana batu fo bakangolama. Na nzela yo Pierre, ezana mabota kwe kangolama. Mais lien ya famille est réclamé yo. Ezo linga ozonga na katia botutu. Mama nanga papa nango zolanda ngai. Nini oye reklama kabino na famille. Ondimela Yesu Kristo lokola mokonzi pe mobikisi yaya. Okoma no kosambela bien. Mais quelque part eza na réclamation famille. Okenanda kwa libala. Mais tala ba incompréhension comment kota entre yo na mobali. Okoma kozwa décision okange sabisaka ozonge pana bino yaya. Malgré problème ko kutano na ndako libala ko boma libala wana te yaya. Conséquences ezali. Alléluia. Conséquences ezali. Membre ya famille akoki koteka famille na nzela niongo. Ozbozo vivre na se ya ba niongo. Tatazwaka niongo moko. Niongo wana zwa. Lelo bozo subir conséquences. Et sengeli bo futa yango. Mais boko fute lango ndenge nini. Peut-être na nzela bana. Bana bakoma kokufa yo pamba. Bien dans le Seigneur. Badet. Na 2 Rois chapitre 4 verset 1 à 7. Bible otalisa biso. Kezalaki na tata moko. Abana kosalela Nzambe. Na pembeni ya Élysée. Yaya na ngai. Un serviteur ake kozwa niongo ya bato. Yaya niongo reklamaka. Nini ya bato defa. Bama kelembo sala yaya. Esko futa yango. Ba niongo zwa yaya lelo soko reklame bino. Niongo. Mwasi ayebi akiteke mobali azwa niongo. Mais Bible lobi kezaki na mibeko oye salamaka.
ke mutu nyonso aza na niongo na ntango kolo niongo aye kosenga eke azwi te akozwa bana na kati ya bowumbu bakokende esclavagisme yaya nayebi te na kati ya famille na bino nani azwa niongo makelemba bazosala yaya lelo bozosibir conséquence mobali akufi mwasi atikali na bana mibale kolo niongo aye haleluya aye po asenga niongo me mama mwa futa niongo eza te bazwi bana bake na bowumbu yaya na ngai génération na bino peut-être boza na kati ya bowumbu chef moko ancêtre moko yaya akotaka ndako ya nganga enakokende na ndako ya nganga akenda koluka succès akenda koluka akota ndako ya nganga po koma na mbongo ebele po asomba bamapangu po asomba bavila yaya ateka génération mobimba ozoyeba te bien aimé dans le Seigneur ovanda na ndako ya baboti moyen s'en sortir eza te ozovivre na se ya souffrance ya banyongo ancêtre moko ateka bino déjà esi botekama kita vandi kita achete bien aimé dans le rel tabu shakarababa nani ateka bino na kati ya famille bazwa mbongo si balia haleluya mais lelo bozo subir conséquence nalingi nayebisa yo possibilité ezali oyo boke ko s'en sortir na yango mosali akufi mama tikali ayebaki te yaya oyebi te meza na réclamation moko ezo réclame bino eya na sacrifice moko esalama na kati ya famille na bino eza na sacrifice moko esalama bien aimé dans le Seigneur basakrifia mabota na bino moye bobote eza te basakrifia bavoyage na bino moye bovoyage eza te basakrifia bien aimé dans le Seigneur oyo etangami classe na bino basakrifia yango na kati ya famille basi kitoko me bobalaka te mibali kitoko me misala eza te yaya okenda ovoyagea oza na mikili ya poto bisiko ozali metala mikanda eske ozozwa yango basakrifia bino ezoluka réclamation ozonga haleluya me nazobondela nzambe yo kozonga te obala deja kuna bisiko ozali haleluya me moyen okende eza te yaya na ngai okoki kozala sacrifié Pharaon a saisir toute une génération. Esprit à Pharaon et saisir génération. La ligne na yebisa yo, la mort de tous les premiers-nés. Alors binazo boma bana nyoso ya liboso. Alléluia. Pharaon a saisir génération mobimba. La ligne na yebisa yo, esprit nyoso a Pharaon. Oye kanga bino. Esprit nyoso a Pharaon e kanga mabana na bino. Esprit nyoso a Pharaon e kanga destin na bino. Esprit nyoso a Pharaon e kanga quartier, e kanga avenue, e kanga misala na bino. Nazo bondela nzambe. Alléluia. Bisika nyoso bokangama, bofungwama. Oyo nyoso bisika nyoso bachabino. Na nzungwa famille, lokola Leia, Rachel, tata na bango, azana terafer. Alléluia. Nzungu ya famille, ezo ningisa famille, pobo fungwa mate. Nazo panza yango. Bute nyosa famille, nazo panza yango. Alléluia. Oyo nyoso ba lié familial, ba réclamation ba sacrifice, ba niongo, nazo ko déclarer Yesu Kristo esi afuta niongo na ekulusu. Niongo ya makila na Yesu Kristo. Na nazo luka sacrifier bino. Na lobi makila na Yesu Kristo. Et sembolama la kati ya famille na bino na sopi makila ya sacrifice ya Yesu Kristo et ça sacrifia déjà et si abimisa makila ya talo nous sommes rachetés par un grand prix nazo bonde la nzambe kangola mana molimo ya sacrifice réclamation za na bokonzi mo côté botutu za na bokonzi mo côté la kombo na Yesu Masia tika nzamba lola a soutenir yo qui t'a vendu qui t'a acheté peut-être chef de famille à teka génération esprit à Pharaon et simba mbongo na bino esprit à Pharaon et simba génération na bino esprit à Pharaon et simba mabala na bino esprit à Pharaon koma ko bomba ba premier né na lobby krangonga oy et bima ekende na vie na yo elongwa au nom de Jésus Nazareth allez bima la kati ya prison la kati ya nzungu famille la kati ya bouteille ya famille allez banako bima conscience de bima vie na yo bima santé na yo bima au nom de Jésus Nazareth tika nzamba lola apambola yo na bondeli nzambe
tozoleka na losambo nalingi tosambela nzambe na kombo na Yesu Masihi.